Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi. Mpo na bote Johnny Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai yawe azala aza vraiment chilengi chile mobali ya boye vraiment azala nde wapi o Nzambe alingaki osala ye uranium awelisa bima moto anga mawa azoboma mokila Nzambe sotorisation Johnny Simao Yetilengi Leandre Mobidi Ariete Wamu Mbote na bandeko nyonso oyo bosepela na chance nzasi mwasi aleki ntaba na gula fia mama fia catalogue mokwanzi nzi bamona yango te babi euh, ba meilleur vie na bino bisika bozwami bana poto bana brazzaville congo kinshasa angola euh, ebele ya bambote bisika bozwami nzambe abatela bino lolenge mpe bozwa temps na bino ya kosabone na vérité universelle tv babi chaîne ya kitoko chaîne moko donc vérité na vérité donc biso awa epa mwasi aleki ntaba na gu jamais akobatama ezali so ozala na mposa makambo ya kobatama kei komibatama na ndenge no mpa na ngai kobatama ezalaka te donc eza likambo ya likata na libolo babi masolo ya bacouple likata nde na libolo mpo na kati ya couple bokozwa na bino nyonso so likata eza te libolo eza te esimba te couple wana ezala yango te botaka bacouple ya bapede botaka balesbienne Esimbaka te esengaka likata na libolo yango vraiment napesi euh, babi boss de boss John Sima mokusa talo baboya basamba bango nde banani la patronne na Misha Misha babi mama Micheline ye nde makambo équipe technique nyonso tu ya vérité universelle TV na otanga bakombo na bino sima nayebi ke no mibala bien ya pembe lokwa David Nyanguna mobala mwindu lokwa Eric Monstre mwasa pembe lokwa Dorcas mbuyi mwasi makolo minene merci beaucoup tozwami lisusu na moko ya bino na nkombo ya chimene babi eh, mokonzi akodobe nde makambo lelo tolingi toyeba ndenge nini mwasi ya libolo monene akoki kosatisfaire mobali na ye pendant ke bazosala rapport sexuel mwasi aza libolo monene ngai nayebi te nde chimene akotalisa biso chimene bonjour bonjour ma chance boni santé makasi namoni ondire nayebi te outi na maladi obia koma Hello te na bien. Saka mikolo osibani te hein yango donc mwa malili wana. Na na kanda na makasi mikolo nazwi yango te. Mikolo nazwi yango te. Ozwi yango te mpo nini nini ezangaki? Bon nanoka nzoto bien te. Yango esengaki nazwa mwa repos. Donc lokola oyoka nzoto bien tozwisi libolo mpe repos. Mm, yango nde makambo ifo ezala repos nzoto moto esalaka ti. Yango nazwi mwa repos. Merci Chimène sujet na biso lelo eza tolingi toyeba mwasi oyo libolo monene ndenge nini akosatisfaire mobali ne ntango bazosibana na mbeto akoki kosatisfaire ye comment bon mwasi ya libolo monene ndenge ozoloba wana ah, bango bapiese rare bango baye bapiese rare donc fe bakaka mosala fe banika mosala epo aresi mobali yango eh. Po mobali mpe alinga mwasi ya libolo monene te mwasi fo ozala sec fo mobali donc ti azolinga kota kati ya libolo fo na kosouffrir mpo akota aosanti ke naokota na pasi ye mpe osanti pasi mobali akotika boye mama moko acubu il faut na travaux sans travaux esimba te mais olobi ke nosa travaux kosimba te comment mpo aza mutu aza na libolo oyo oza na libolo oyo mpe aza na libolo sikoyo ntango ke aza na travaux aza na travaux te mais aza libolo monene est ce que eza mpe na ba capacité moko boye oyo ekoki kosala mpe libolo nde ezonga moke lokola ya yo ndenge yo moko ozo komikumisaka eno libolo moke omoni biso basi tozanga koyeba omoni mwasi nyonso efa bakaka mwasi mpe ya mwasi neti ngai aza na nga boye nasala mingi tangawisi tangawisi wana osalela na libolo obia na lifuni maka tous les parents baka liboso baka mpe na nsima baka na libolo baka mpe na nsima lifuni na bwa na baki na fungi mpe makolo nasoki kantine yanga moke na tuti natie tangawisi na balo nazwi na baki tangawisi na baki foza makasi e il faut ozala makasi mposo makasi te okoka te ngai abaka tangawisi donc mobali lokolala mwasi efa yoka hmm, kitoko lobi ke mwasi oyo libolo monene soki wana mai mai ata mwa mobali eh, akraka na ye ya fou donc ase trouva kuna na kati mwa fou mobali asalaka abimi na atiki ne te amoi elongo alongo eza te mwasi fo obakaka eye libolo monene ekoma na biso ndeni mobali nyonso aza likata mesure na ye mesure na ye omoni mosala mesure eza mwa boye mosusu boye mosusu boye biso eloko na biso bana basi maboko na biso eza ndire Lastique eza nje molaso. Mo molaso ndenge eza wana, so nga nalati yango eza mokie, ekomi monene. So mosusu mpe alati yango ekomi boye, so mosusu mpe alati yango ekomi boye, ezofungwama, eza lokola libolo oyo. Mo libolo oyo, so yo yo ye okoti, eye na mesure, lepe oyo wana na nsima nolere oya, ekomi na mesure. Donc eye na mesure, na mesure, na mesure. Soki oyebi kosokola yango te, oyebi kosokola yango te, obebi ti. Obebi nde singa asala nga tangawisi. Nga shime na wenje bayebanga suma tangawisi makasi, nga na mwa mongala. Asala tangawisi. Tangawisi na suna tutu na tie mungwa moke. Nazwi na baki tangawisi na na baki yango liboso na kangi makolo na nga na baki na nazwi liputa na tina to na sisi na lali. Na ekufela nga kaka kuna nde na sisi nazwi na misi na bwaki. Nazwi papier mouchoir na nettoyer. Na ndi ko nettoyer. Na ndi ko sec. Ata bino mobali na nga. Ah, yaya, faut se retrouver. Faut se retrouver. Yo libo munene na ndeno ya jeune, faut libo munene na nini? Basa mabala kuba, bongo libala penza, bongo libala. Asalaka tango wisi. Babika mibali na bango batrichaka. Bosiko biso ya jeune, faut libo munene na ndeni. Te? Jamais nga osango te. Yo osango. Yo ozoboya yango, mais ozotindaka ngai nasala yango. Mpo na miyebi. Moninga na miyebi. Toa basi, toa basi moyeba, mobali nde moto oyeba. Yo oyeba te. Merci beaucoup Chimène, olobi yo oyeba te, mais eza na basi mosusu asokolaka ne bien, abakaka ne mpe kaka ndenge oloba abakaka bongo. Soki abaki na minute wana akesa rapport sexuel na mobali, omonake non, bien que mobali azokota akute kaka. Soki mobali akoti lisusu na kati, vraiment omona afungwami na zongi kaka ndenge azalaka. Nayebi te eloko na oloba soki nakosi. Soki mwasi abongo, mwasi abongo mobali aolinge ndeni? Te, moni mwasi soki obimi mobali premier akule, mobali abwakelaki yo ti mai na ye eza na kati na yo, fo bimisa. Obimisa ngo ndeni? Te, moni oyo esala role nyonso. Ozongi ngumi oka mizika libolo no, ozongi okoti ofandi ata une heure dita ti bosola, ti bokaresa, ti bosala nini, loko obenda yango tia ozongi seki ti yo sikoyo olinga bakota bongo ndeni? Jamais akota bongo, mpo mai na eza yango eza so ekutani ekomaka ebini elelaka ti. Elela ndeni? Makele makele mike mike njiwe sikoyo wana. Donc mwasi kolinga tozala mai mai erreur mpe. Donc mwasi conseil mpe yango wana, kolinga te mobali. Donc mobali pene aotyo na mosapi biso no yo mona mwasi na osokola, tosokola na mosapi oyo e na osokola mosapi na ngai, tobanda nano na awa e tosokola mai, mpo mai mpe ekisi makasi. Mai oka mai ya pompe, mai ka papapapapapa ozalaka ntika moko papapapapa mai ekomi kati mosapi ezali ayo nde osokola mwa ekoma a ozongi déjà ozwi papier mouchoir no, ozotie na kati ofungi mpe libolo no, otie papier mouchoir no na kati efandi mpo ngata nanga caleçon te. Tika na boye, pardon, olobi eloko moko boye ya motuya, nayebi te soki Dorcas mpe mbuya sepeli yango. Obi yo olata no caleçon te, donc c'est-à-dire tokoloba yo oza no petite asakalba. Bon, ya bacharge. Caleçon eza bacharge. E molungi ya pampampampampamba ninga nanga yango te wana ya coup direct kona mobali boa na boîte, bobini bobini mobali nga lunga mwa moko mpo kobima ba deux ba trois koluka chambre na te kiti eza na role nyonso. Obina mpe mobali na te na robe na mokosa te mobali na so na na caleçon siko ntina bendaka mopanzi na ninga na bato mopanzi bayo rêve kana na bongo so na panzi ka ata jipe na fandeli ebo mwa moko elongwa. So nalata nanga moni nga shimi nalata nanga caleçon te, nayebi mpo ya caleçon te, nayebi mpo ya caleçon te, mutu ya caleçon te yango nasizami papier mouchoir mpo ebisaka bapantalon te. Nakoki kose soulager, nazwi papier mouchoir na nga na ngumbi, nazwi mesure ya ser libolo na nga, nakoti songo efandi, nazongi sec bongo te. Siko merci ndenge olobi ozongi seki. Ntongo obakaka papier mouchoir wana, obaki papier mouchoir siko pendant que non batemps oyo oza na règle, osala siko ndenge nini yo koprère caleçon oyebi na yo te? Ma chance, nasalaka papier mouchoir ata na règle mpe mouchoir nde eza na nasa bino boto botala ngai mpo mokolo okutana na mpo okutana na ngai omona ngo grave te. Omona eza boye, natiza yango mibale mpo nga mpe bimanga ebele te. Mibale nazi nalingi yango mibale na te nalingo mobali dépense ya bane génique natie boye nango moko defo ngunzami na chambre na ngunya pa omoni ozofanda mobali nde tongunzama so mbaza olala nde tongunja fofanda mobali apo na ngunzama kaka bongo. Nazwi mpe mouchoir na nazwi na baki nakose soulager soki nazi na okende nazwi na change natie na kati ya saki nde nakende ndako nazwi nazwi na bwaki na toilette. Ngata caleçon te, totaka surtout mpona koprotéger mabe mpo mobali nga mabe ekweya te kua. Ah, oyo ekweya te. Yango ya na kati. Tata kasi te mpona protéger bino mabele. Yo nde na mabele. Ata yango mpona protéger mabele mais ah na protéger. Ata na caleçon te. Nasomba na caleçon te nga kasi akosi. Nasomba na caleçon. Merci Chimène. Mutuna ya biso mosusu tokoki kotuna yo eza kendo. Est-ce que déjà basiba oyo mpenza na kati ya lifuni mobali mpenza akangi oyo mpenza na lifuni boye azosiba mpenza Chimène? Bon, eh, ma chance tika. Ma ena nayebi te nde basalaka erreur ya bosana kosala libolo asala lifuni ena sebeni moko e nga nasala yango makasi namoni nakoloba te mposa azalaki ezalaki to mikro na miso mpo kaka azalaka mosika mais aza na otala ngai nasala yango makasi ye moto aotala ngai mingimingi nde te nde ayebi nasala yango makasi so afandi na kiti nakodenda na façon surtout naodenda tika ma chance donc libolo yaka mpona kobimisa mwana mais makambo nde efandi na nsima. Na nsima place na lifuni ti makambo nde efandi na lifuni ayanga mpona kobimisa mwana mpona kosaka mwa biloko mwa boyeka mpona mosapi ayetala kaka e ndenge asalaka mosapi mwa kani towula nzobala nzunga biloko makambo nde ya na nsima. Mais eza basi mosusu balobaka kende kosiba lifuni ezalaka mpasi puisque kokende o toilette, bo excuse nga téléspectateur, kokende o toilette soki ozosumba mpo obimisa nia makasi oyoka mpenza lifuni mpenza moto ezokisaka. Sikoyo eloko lokola likata na otana mesure eza lokola nzete ndeni yo osepela na place wana? Toilette ya toilette eza eloko ya mpasi wana, eya mpasi, sentiment, odeur nyonso machin wana ndenge eyaka, eyaka makasi, eyaka na elengi nango. Ngo na boyango mpona mpasi te, mpona mpasi te. Mpasi eza na ebandeli na motu wana kaka mpo akota kaka mpo motu ekota kaka na plein funi kaka no mpasi mene ekota deya nyonso ndenge na ozwa mouvement mpasi nio na oyoka mpasi te, e sentiment biso mbe mwasi na mobali mpasi ani. Donc mobali te, mobali avexelaka mpe na kati ya lifuni yango wana? Eza ya ye, Manchester eza ya ye, ana droit mon ana droit ya koversele nga na monoko. Non, nga na trois madusu, nga na trois madusu oyo mobali na nga akoversele ngai so ape apampa banda na nsima bitene naboka na monoko, nafunga monoko fo namela yango. Kanda abimisi na lifuni bongo abimisi atie mpe na monoko mbala moko? Me yoki nga nkele te akoti na kati fo mpo amela yango, naomela yango. Eza mobali na nga, ye nosala yango te, nga nasala yango, naomela yango, naomela yango, naomela te me namelaka yango yayo mpe naomela. Merci Chimène. Kotangela biso nkombo ya mobali oyo adévierger yo, mobali ya liboso oyebi kende akota na kati ya libolo na ye, libolo na kotangela biso nkombo na ye. Nayebi ye komoni ngwei, toandika veni moko, toandika veni moko, tomonana na biso na veni moko me na bomwana. Donc ye nde moto adévierger yo? Ye mpe mobali mpenza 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 mobali na dévierger nga, alinganga te, atika mponga mpe makambo mibali mpe nazala nango te. Nazala kobeta basket mona nakomi na biso nabeta basket. Sikoyo nanoko eya nano kati ya mingi babraza tokendaka tozosone sikoyo be tokendaka braza kosomba bilamba nde tokomi kuna yebisi nga alobi na nga alobi heure eleki fo tolala mpo nini mpo lo tozonga lobi bato bakangi mpo ngai be braza te a romain aloki ba braza neti ngai sikoyo tolala nande kobanga kolala na nji kolenga nalala sikoyo nalala nde nini yebi nga alala na nga te, alala na nga moko epeke ye na futi bamboni makambo nyonso nga mpe nakoti na nga mpe nalali ba un mois beta porte chimi olali bien nga nalali nalali apres moko kutu onala kola na se nga bela na se bomoni nga pondu na ntaba tia place moko tomoni ngai moni boyebi nasumuka na nga kaka ye mutu adévierger nga bongo adévierger nde vraiment kodévelopper mpe na ye bon narume ye mpe narumeli na ye mbai na mpe ye wana. Sikoyo le jour oyo ya dévierger wana, sentiment nini mpenza oyokaka par rapport ya ndenge ozalaka sa badévierger yo na ndenge baye kodévierger yo? Bon, sentiment oyo nayokaka wana ezaka bon sentiment mpe nayokaka sikoyo te oyo yaki eloko non nayebi wana makambo te epe osanga na kobanga omoni asalanga kaka bongo bongo asalanga mpenza bongo bongo nayoka mpenza sentiment mpenza te mais ezalaka nango bien, elekaka nango bien. Merci Chimène. Lokola elekaka nango bien, sikoyo eloko nini vraiment oyo yo olingaka soki mobali azosiba yo? Eloko nini mpenza oyo olingaka oyo ntango mobali azosiba yo eye asala yango, pendant ke ye azosiba yo asala yango? Bon, ma chance, eloko mpenga nalinga so mobali aosiba ngai. Le deja azosiba ngai, nga mpe amela mpe mabele. Wende ngai alinga lero aosiba ngai, so asiba ngai na nsima na lifuni, fo atyanga mosapi liboso, monoko eza na libele. So sikoyo asiba ngai liboso, fo amela ngai mabele. Sikoyo na ndenge nsima, ndenge olobi ye aza na ndenge nsima azosibo na lifuni, ndenge nini obalusa motu monoko ezala na libele? Mpo na kati ya libolo toyebi kotia na nsima, fo kotyanga misapi. Ye obete na nsima, soki atika pole ndeni ope na posa nango, fo loboko esala ti loboko nde makambo ti. Sikoyo na lifuni wana okendaka mpenza na combien de coup na lifuni wana? Mpo na libolo toyebi déjà, mbala oyo euti oleka, ntango tosalaki émission, otalisa ye biso déjà ke non, olingaka combien de coup, olobaki yango. Sikoyo na lifuni wana mpenza, yo olingaka mbala vexe combien de coup na lifuni? Eza ya ye, dépendre na ye. Sabi eloshimi no asaloka na nsima ti tobima, eza ya ye. Nakotya mba na limite te ke beta mibale boye te, eza ya ye, ye madusu na ye, eza ya ye, yanga te. Oyo aye eza yanga, yanga eza ya ye. Est ce que ozala mpe na capacité oyo basi mosusu bazala nango, ntango mobali azosiba ye mpenza, avant mobali asiba ye, omona mwasi asimbi peni, abandi kocaresser peni mobali ti mobali akomi na niveau ya koéjaculer? Donc ozalaka mpe na capacité wana? Nosala soi kaka na biso, soi oyo sala role ebele na likata mobali, soi kaka nazongoka na orule nango, nakingo kaka boye, tosola na nsima, naboka soi, aobwaka ti moselulu wana deja eka libolo ti mpo noko yango mpe ya kitoko. Okapa ka monoko te, monoko mpe eza na role, liboko mpe eza na role no. Merci Chimene. Tozongi su na mutuna na yo, mutuna na biso. Kande nalobaka no, baquestion eza ya biso, baréponse eza ya yo. Ne bandela émission na biso, oloba eloko moko keno te, mwasi fo abanda kobaka, mpo sujet na biso ezalaki mwasi libolo monene, ndenge nini akoki kosatisfaire mobali mpenza baosala rapport sexuel. Nde olobaki mwasi fo abakaka mpo asatisfaire mobali, mais eza na basi mosusu akobanda obaka na ye, ezosimba te, azobaka, ezosimba te. Eza mpe na mwasi mosusu abaki ne boye, ntongo okei pa mobali, blu, ekoti mbala moko. Mo biso basi tobela mpe trop bapota libumu kobima na mibali wana, tokoma mai mai. Kobaka ye mabe te, kobaka eza te kaka ke mpo ozobima na mobali. Mwasi nyonso ayeki oboti mwana na yo, mwana kuna eme, fo tongola mwana biloko aliaki ebima, osali su bongo ayeko. Ngai na Nzambe, ngai nabaka, nabaka te mpona na mobali te. Ata nayaki boye émission boye, nabaka kiti esi na mama mobali te, na soko na nettoyer kaka, na niki kaka kitoko kaka na mama mobali te. Eza sec, eza mama mobali aveva na mwasi, nalaka mwasi nete ke tobima jamais. So mobali aza mobali na ngai na ye, ngai asenga na mobali na ngai ye, nasenga so mobali na ngai, toteka so telefone, tosimisi telefone, tokobima na biso. Nasala na nga chimie, nga asala na mpe na osala ngo epa na o, nasala na ngai. Oza capable mpe otekisi mobali biloko ya ndako mpona kosiba? Te, biloko ya ndako nango etekama na mpoka kota flati te, telefone kaka aodefa ata mbongo mpo nga ninga na nga nzoto e nzoto nde makambo ti inga nzoto. Kobaka eza mabe te, ma chance, kobaka eza teka mpo obima na mobali. Mwasi nyonso efo abaka. Mwasi tangawisi ayekisa bokoko te, bato balekanaleka na biloko na motu wana, aoteka te wana te. Somba tangawisi na wenze, otuti otuti, ozwi mungwa moke, otia yango mpo oza na pota libumu. Mungu wana le ekuta bapota esala nini, ekoswani. Oza mai mene, ngai nakola mai mai te, e naza bokoza mosapi nokoti naka yokuta obwa monene, mwasi mobundo okota nango ekota to te. Ngai abaka nanga nde naza na tika tangawisi na mpe babaka na pokwa, nazo nazongi mpe na suka so nabaki yango so na lai nango. Nayebi ntango tokokola na bomwana, mama biso azali na basoso na ferme ne oso, okangi soso, ozwi mungu, obaki soso na lifuni, epolisa soso lifuni, omona soso akufi. Sikoyo yo ndenge nini oloba ozwi mungu, otie na kati ya tangawisi, obaki, est ce que ekocauser problème te à la longue? Biso toza bato, soso aza soso. Namona mpe mwa moke so neti mapota libumu, bazwaka mungu na mafuta mbila, batie na matiti moko boye, bazwaka bwaka mpo nini bapola te te. Oza ekolo nini? Nga na mongala, mama monga, pa monga, aza bamonga basankusu. Bato balinga mpe nzoto, balobake no mongo. Okola intouchable doba oyo yeyo, biso nde makambo. Ka nde baloba mongo ayi ndumba te, masepelisa nde nzoto. Donc bino boya bandumba te, bosepelisa nde nzoto. Mobali na ngai, mwana mama biso yekola mobali nelitina ngai obota bikashime, balalaka ye ndenge nga badobanga makasi, mpo nga nadobanga makasi, nga na mbala échoué te, bana ngai te, mpo nga mona no défenseur nabeta no 6 bosiko mbala nani. Yango nde makambo. Ma chance, kobaka ya mabe. Eloko nayebi si kobaka, soki bino oyo bato baotala ngai, soki na mwasi naza mai mai, mosu ya pota libumu, kobaka mosu ya pota libumu, kobaka mosu nayebi te. Seno ye moni ata mosu avi na ye, mpo biso biso bamama toyebi oyo biso mama na biso balobaka: mwana nga, mwana akozala mai mai te, akozala donc pole pole te, il faut nazala sec sec na ngai tika mpona obima na mobali. Nake kobongama nano te, sec na ngai, ntanga wisi na ngai, ntango ozalekisa bokoko te, baboka bamiki mpe tanga wisi papapapapa na totanga wisi na nazwi na baki na ba mpe kuna, nazwi mpe nakangisi mpe liboke mpenza boye, na pandi makoko na ngundu nde nakota mobali na ngai na mbeto, mpe nakokota tanga wisi, nakotisi yango, nakangi makolo, nazwi mosusu, nakotisi na lifu, nazwi mpe nazwi, nalali. Donc esuki na kaka kuna, nalali ba ya mwana mosazi na nazwi na bimisi oyo asime na kosala toilette, esa nini ebima. Sikoyo yo mobali, yo mpe oyo apeya ndumba, yo mpe moto oyo apeya ndumba, oyebi okota epai na ngai, ozokei apart no sec, nayebi no travaux, nayebi mbetu, nayebi nyonso, nayebi classe, nayebi nyonso, nayebi osala mpo oyo ozala. Sikoyo okima na nini? Ni eloko te. Mais Chimene, oyebi mpe eza na basi mosusu, aza ne libolo mai mai te, aza ne mpe libolo monene te, mais soki avandi, atelemi, atiki mai na likolo ya kiti, avandi, apebisi elamba. Nini ekomisaka basi bongo? Omonake no mwasi aza monene te, aza mpe moke kaka lokola yo, mais mwasi aobimisa mai na libolo, mpe bamai yango eza ata normal te, eza solo. Nini ekomisaka basi? Mpona ezalaka mposa kopesa te, mpona ngai nakuta nango te, ngai nakuta nango na nango te, nakuta na eloko wana te, naotikalaka mpe kokuta nango te, mpo nayebi mai mosusu kozanga kosokola, mosusu ya na ndeni mpe le mosusu okuta mosusu tobima na mobali, mwasi tobima na mobali neti ngai mpe tobima na mobali na ngai, faut tosokola. Omoni, tosokoli, yo olongoli yanga mpe nalongoli yayo, tolongolani, nakoti maboko nanga, faut mbo osokola mpona nini, na tosokola, faut okotisa mosala, obimisa ti bazi ya mpe ezobima, mpo nga taka caleçon te, faut nasokola bien. Osokola combien de fois par jour? Sokola trois fois. Soki makasi, sokola deux fois, nakobomba te. Soki lia makasi, sokola deux fois, sokola trois fois par journée. Babi, likambo ya libolo na likata yango nde makambo, bamakata nyonso, bamerve na bino bisika bozwami. E yo moto olandanga, donc babi, likambo ya likata nde makambo. Adam na Eve kutu, eloko bango bapengwa, basumuka, lelo soki biso tose retrouve na baminyoko ya boye, eza likambo ya likata na libolo. Ebongai yo nde moto oyeba. Merci Chimene. Tozongi lisusu na motuna na biso. Sikoyo oyebisa ngai, mobali soki akutani na mwasi, ndenge olobi bongo, mwasi aza sec, mpo mibali mosusu alingaka na ye mpe aye akutani na mwasi, ntango akokota abundana te. Sikoyo mobali akutani na mwasi oyo aza sec bongo, moi te, mobali mosusu mpe aobaye na ye, mpo mobali mosusu aolinga avexe nika na kati, mais akutani na yo moto oza sec, esenga sikoyo faut aéjacule kaka libanda, likolo likolo. Omoi teke mibali mosusu mpe akoyoba ye na ye. Obo libanda ndeli nga aza na mpona ye, moni bor o mo libolo o nakozwa, il faut ezala sec, il faut ezala kaka sec, il faut ezala sec, mpo mobali ndenge aza kolala mwasi, ndenge olobiki akuta mwasi boye, jamais mo ifa sufila akuta mwasi. Mo mibali batongaka biso kana eza ofanda ya clique na biso basi, totongaka mibali kana mibali batongaka mpe biso basi. Ah, petit wana nalingaki makasi, me nako se trouve enso ah, nalingi petit wana te, mene tobimi na petit wana, nayebi petit wana mpenza, petit wana nayebi. Mibali batongaka biso ne biso totonga yaya mobali na ayebi toto ndenge batonga nde totongaka biso. Mobali akobwaka libanda na ndeni, jamais. Le yo okota yango eza na mpasi, le yo tolanda bana na motuti, le yo okota mpo totya soyi, bamisi boyemba basoyi kofuta ere nyonso. Ntango ekota na loketo, osala ndenge nayebi te soki okolakisa biso, mpo esala biso mpe bien, esala mpe mibali yango wana bien, mpo maloba donc eleki, maloba ekoleka mosala te. Ma chance. Kaka nde oza likolo ya kiti wana, ozolakisa biso nde esala. Solo te, bomo nde ka bosanti bosanti ke na soda makasi, ngai na genre de combat na munduki ya monene. Ok, ena eloko moke, mais ezala bien na ye mo moto aotelanga so ayo omekango kiti, eza eloko te, nosala na kiti, nayoka eloko te. Mais yo ota koyebisa biso ke non, kosiba ya kiti mpe première coup na émission ota koleka, obaki première coup olinga yango likolo ya kiti. Sikoyo comment c'est possible koki kozanga koyeba kobalisa likolo ya kiti? Te, nayeba te na ndenge na mwasi. Okelakisa biso mpo tondima. Ya solo, amakambo. Ok, ntango ezokota sikoyo. Manchester. Machese nabomi nalakisa o mbasima na salon. Ok, merci beaucoup. Tokomi na biso koshite Chimene. Conseil nini kopesa na bandeko basi oyo ya mabolo minene wana oyo mibali baokima bango, mpe conseil nini okopesa na bandeko na biso ya mibali oyo bazobongisa basi na bango ya mabolo minene te? Conseil nini okopesa bango? Bon, napesi na premièrement, napesi na bafille, mwasi kitoko naye na libolo te. Kitoko ya mwasi na kati ya libolo. Ok, kitoko mpenza ya mwasi eza na kati ya libolo. Mpasi soki bayeba kosokola te, mwa lidesu ndenge basalite salite, bapembe pembe pembe pembe, mo bamobali mpe ndenge anokendele epai na yo ke kosala yango na yo pandima ko adécourage, alingi akota abwaka bwasa nini bozonga. Me ndenge kokuta façon ndenge anoke, ndenge kokutela classement bon na libolo na bokoule bosala makasi. Basi mabolo mino no conseil oyo moko, bobakaka, bobaka bakisi mpo balekana nango te ke o bakisa bakoko wana te. Tanga wisi nde makambo monga na bino, mwasi ya na bino, leki na bino, cousine na bino Chimene afandi bwasela ne tanga wisi. Nga na mobali esala te koéchouer, surtout na mbetu nesi na biyema bana ashimene lolo ti mabe oyo échoué, mais na kati ya libolo na tole na mobali na mbetu moko tosibana, oloba nanga te Chimene échoué, jamais. Nga mpe na olinga te na mobali nanga échoué. Il faut mobali oyo olala, il faut na sentir mpo ngomena osolo ya makasi, il faut zanga makasi. Mwa mwasi fosala tanga, fosala mai aire nyonso. Mwa mwasi asokola mpe retard mingi, bamai ebimaka ti mai. Mwasi na ntongo ozwi na occasion okosokola, onettoyer na libolo na onettoyer nete bazala bapapier mouchoir. Mo papier mouchoir oyo eda makasi. Oso papier mouchoir eza te. Eza te ya ndeni. Oui, eza na fille mosusu akozala nini na journal, asimba ata 100 francs te mpo asomba papier mouchoir. Sikoyo akoutiliser nini? Sina bafille nini tobika fille mabolo minene, fo na papier mouchoir. Soki mbongo eza te mpo asomba papier mouchoir? On est dépendre na ye, mais nga apesi bango kaka conseil, apesi bango kaka conseil. Mwasi fo yeba mai un nanu libolo ka libolo avant ata natanga wisi te, mai kaka ya mai ka ya pompe oyo kaka mai. So wanji kosoka libolo, nzambe akipesa oyo yango kitoko oyo wanji koningi. Tala, mabolo eza ndenge moko mais différent. Ok, toi toi ata, mais toi ka différent. Mabolo eza ndenge ya même pièce, nzambe aclasse yango ndenge moko, mais toi différent, différent mpe na mbeto na etaleli na propre. Même mosu asisani basi te, mais aota film ayobima na mono ndeko opandi makolo bango oda ya seki te fina sisi na mwana andi osisi naza mai me na ndeni. En tout cas, fe mai mai mpenza bose soigner mpo libolo nde makambo, libolo nde makambo. Sans libolo mpenza, ah, elo te. Apo olobaki marché mibali. Mibali oyo so akuti mwasi ne aza libolo polele bongo, omona découragé, atiki mwasi, okolobela bango nini? Soki eloko oyo olingaka mingi, otika te. Omoi eloko oyo mpenza olingaka mingi, mwasi mpe se kontana na ye, otika ye te. Soki mobali yo oyebi, olakisa ye. Ok, olakisa mobali na yo, mwasi na yo te. Ah, moni boye nde fo osalaka boye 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 boye. Soki mwasi amwasi asoni te, oyoka oma mobali na yo oloba na ye, oboya mwasi ndeni eloko oyo mpenza olingaka. Eti nga ninga likata na ngai eza monene boye, likata mona ngai monene, mona mona défaut mwa nini mwa boye nati te. Amobali na nga naodépendre na likata ye mpe aodépendre na libolo na nga wana, il faut nateya ye. Merci beaucoup. Babi mibali nyonso tu oyo bokutana na mabolo ya minene, soki okutani na libolo ya monene, en tout cas kodécevoir libolo wana te, zwa soin nango vraiment mpo olingi yango. Merci na équipe nyonso tu totravaille na bango na Vérité Universelle TV, babi Cordo Salomo Mboma réalisateur monteur, David Nyangu na mobali ya pembe oyo bongo azalaki na nsima caméra, Eric Monstre, nabosani te secrétaire na biso babi mosa pembe Dorcas Mbui mosa makolo minene, babosani lisusu te papa na biso papa René. Nzambe apambola bango, abakisela bango ebele vraiment. Ye moko boss de boss John Simao Mokusa talo baboya basamba bango nde banani, ye moko la patron na Misha Misha yaya. Tokoki kotelema na biso, opesanga numéro ya telefone na yo, opesi nga, opesi mpe bandeko nyonso tu baolanda yo, opesi bango numéro ya telefone na yo. Bon, numéro ya telefone na ngai eza 084 38 18 417, yango wana macha. Obandela. 084 38 18 417, numéro ndeko na bino Chime yango. Soki obenga Esanga bien, esanga bien makasi. Donc basi na mwasi na bango te, ndeko na bango. Félicitation, tokochange ya Chimene. Te, nayebisi bango na ndeko na bango ya mwasi bao aotala nga, ayeke na mwasi na ye, eh? Me wango wana ndeko na bino, mwasi na bino, cousine na bino, donc nyonso na bino. Merci. Badédicace na bato olingaka trop, na bato mpe oyo olingaka te, badédicace. Napesi donc mbote no na chaîne na bino ya liboso. Vérité Universelle TV. Naye kopesa esu mbote na donc basoma bolo minene quoi. Napesi mabolo na bino no un no mbote mpo nayebi ke conseil oyo bozwi, bosalela yango. Pesi bino surtout bambote, mibali surtout mbote na to baotala ngai, bagros bisous, tobengani. Merci Nasila Nando Babi, Diogo oyo abeta bale na poto na ntongo, donc abeta mpenza bale ntongo na kati ya Belgique. Sila Nando, yo nde makambo. Moïse Kiwanga na kati ya Suisse, yo nde makambo. Bandeko na nga nyonso tu oyo bozwa temps na bino mpe ya kolanda émission na bino Masolo ya Bacouple, bozwaka temps na bino kaka nde bobenga, bocontinue toujours. So okuti erreur moko boye, kokanga soni te, benga, talisanga erreur ane, esalanga vraiment bien. Merci mpona bino, ciao. Basista na bango koimite ye, bamita na bango batumbu, baimita na bango mpe bashosi mpo na bote Joni Simao bazokoka te koimite ye. Nzambe na ngai, yawo azala, aza vraiment chilengi chile. Mobali ya boye vraiment azala nde wapi? O Nzambe alingaki osala ye uranium, awelisa bima moto anga mawa, azoboma mokila. Nzambe, sotorisation Joni Simao yo tilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu, moninga Masamba.